Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jambe tata zambe ya bolingo elaka yuko kinkolo oyo tata biso balingami na yo bana na yo tokobwaka mabolongo na seko na kosolo na nona tela na maboneli. Totiki bandako, totiki misala, ba coopération ba camarade, ba kamodemi na ndenge tolobiete toya kosolo na yo tata oye baposa na biso kweto sale la biso. Yango na yo lobiete tosolo na yo na nzela na bisengeli mpe na nzela na mabondeli. Tozali kobondela ete tata ye oyo kabiso. Tokobwaka mabongo na seko na kopesa badoléance na biso epai na yo. Ete yo yawe nzambe na biso oyo kabiso sale na biso. Okotisa biso na poso tokali kokota na esengo na mapamboli ndenge na ndenge. Yango wana tokumisi ope totoni yo. We dropping our knees down to call on you, Father, that you can communicate with us to know what we really seek from you, our Lord God. We come with our burdens to you so that you can carry them for us and give us a light one so that we can carry it, my Father. There is no other God like you, Father. That's why we come to you. People are doing anything for them to please themselves. But we leave our house, we leave everything we could do. We come to say glory to you, Father, and listen to our needs. That's why we come in your house so that you can claim and call on you so that you can receive every single need and complaint that we brought toward you, my Father. We're calling you and we're kneeling down because you say every knee should bow to you, our God. Let your glory be upon every one of us in Jesus Christ's name. Holy, holy, holy. Lord God Almighty, who was, who is, and is to come. Holy, holy, holy. The Lord God Almighty, who was, who is, and is to come. Holy, holy, holy. Lord God Almighty, who was, who is, and is to come.
Nzambe mosuna kweno sa salaki ya salika kwa zaraseko. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe mosuna kweno sa salaki ya salika kwa zaraseko. Santo, santo, santo. Yahweh Nzambe mosuna kweno sa salaki ya salika kwa zaraseko. Yahweh pamela na katina kana na hotel. Pesa ete bukati na musika hotel. Yahweh yokela na mapote na zena malali. Bigi sana Yahweh zamini kwa na mitumbo na mi. Molimo na halo kwa tumbo na mimi. Ni Yahweh kilotama nini? Yahweh butosi kwa molimo na ngai. Bigi sana kwa roboto na yo. Sabika tena kufa wakati wote. Kati nasikia bakufina na peso matoni. Na lebila kulela na ngai. Butuna zako kusombeta na peso na ngai. Na zako poselana na kulela na ngai. Niso na ngai bebe pona mawa. Ele mi pona bali na ngai. Lobana kabila basema mamenyozo. Zambia ndo uno na ngai. Yao yote mabonde ni na ngai. Yako ni mamaromo na ngai. Bena ngalo soka so pe batu kusema mimi. Bakozoma na sima, pe bakoloka soli noki. Santo santo santo. Yawe mozuna mano sazalaka zepa kwa zaraseko. Santo santo santo. Yawe mozuna mano sazalaka zepa kwa zaraseko. Santo santo santo. Yawe mozuna mano sazalaki azalipe kwa zaraseko. Ye Nzambe yoke na ngamawa. Lokole zali bomoto na yo. Kati na ngono monene. Goma bipe muli na ngai. Shugala malama kolo mabe na ngai. Peto na masumo na ngai. Pote na bipe muli na ngai. Peli sumo na ngai bosona ta munyozo. Na sali babe pai na yo. Ye bobele pai na yo moko. Na sali babe na miso na yo. Yo zali sema na kamari rubiyo. Pe kate na zali peto. Kala na bota me kate na bokesene. Pe mama na kazo kesene kate na miso. Kala nete sole za kate na motelo. Ye bisama mo ibe kate na ngai. Peto na ngale soke na bozala peto. Sugala pena wala pena wala pembe. Yo kusako sema na pesengo. Ete mekwa mebuke za sema ni susu. Longale na masumo na ngai. Pe panza bokesene na ngai yoso. Yenza bezali sana motema na peto. Pe pesa mwana masira ba kate na ngai. Wakala mosika na longina yote. Pe longala mwana na bulete. Yo kusana sema na kubikisa na yo. Pe kagana mwana na bodimana. Bona kotea jana pa pelo kango. Pe batela masumo kotepa na yo. Nzambe. Siko na ngale kwa mwana masopana. Nzambe na kobika na ngai. Pero lema na kusabende bena yo. Kolo tibabu bevu na ngai. Pe mwana wasa na kumu na yo. Soko lingaki mbika. Bena pesio inango. Ndiye kusema kama na mtumbate. Makamaza bana na miso na Nzambe. Ezali mole mututambi. Nzambe yoko kwa motema mtukufu na maote. Na ngola sana sio na malamu. Tomale sio hapa na Yerusalemu. Bomo sema kama boyenge bene. Na mbele tokana mbele mbimba. Bomo ba kumela mama mibale tu bene na yo. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. The Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was, who is, and is to come. Ese mona ye ola nimsema kugana ye. Ye masumune bajipami. Ese mona ye watangele mabete. Pela sani lokutana mwani mona ye. Wana ya sego kesi na ngaite. Zoto na ngai bebaki. Pona mungu na mamu kono mumba. Pole tano mwako na yo. Ilapo jitori kona mwana butu. Mana zote tamana makasi. Na yabisa kama masumu na ngai. Na bongo kesi na motema na ngaite. Na alobaki ete. Na kwa msayami pego li na ngai. Pelo limisi mabena masumu na ngai. Bongo tika benge bele nyoso. Babonde la epai na yo. Tinataka na mpasi. Pesa opena mwana yeli bango. Ilokome para bango solote. Yo zale bombelo na ngai. Ogombate la ngai na mpasi. Ogujina na ngona upigisa. Na kotea para osete kobila. Na kopesa tena za kutela yo. Zalo para bata punda te. Wewe zale na mayele te. Wewe kana bila na kupena kamba. So hotel bele pana hotel. Pasi moneza na batu mabe. Demo moja zina like pana yao. Bino bayenge bele. Wewe sepera kati na yao. Pepo za la nesengo. Wewe ba nesengo. Bino na solamente masemo. Santo, santo, santo. Yahweh mozunamo sazalaka zepa kuzala seko. Santo, santo, santo. Yahweh mozunamo sazalaka zepa kuzala seko. Santo, santo, santo. Yahweh mozunamo ya nyonso oya zalaki azali pe akuzala seko. Bino mabota na sobeta maboko. Gage Nzambe na kukana na ngomone seko. Kwete Yahweh wale kia zilikoto sama. Pea tumamba tumonene. Nikola mokili mobimba. Yahweh tabatana sena biso. Na mboka watana se. Na makono na biso. Na pole biso nikula na biso. Nilika na komo yale gadi. Chapa kutini kwa na toka monene. Yahweh keka wana kenelo. Yekela chame chobo yemba. Yema mwanasa chobo yemba. Toke kama tatimo konti. Na mokili mobimba. Yema na loembo malamu. Chapa tatimo kwa nikola mabota. Yama fanda kitu na mule na ye. Niko na batoba ya gani. Nisema mazaka batoba ya yama. Zambe kwa mokili mobimba. Yesali na Nzambe.
Ye akulisa mimi peta. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was, who is, and is to come. Holy, holy, holy. The Lord God Almighty who was, who is, and is to come. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was, who is, and is to come.
nzambe mosunamano sazalaka zalipa kozala seko. Santu santu santu. Yawe mosunamano sazalaka zalipa kozala seko. Santu santu santu. Yawe mosunamano sazalaka zalipa kozala seko. Nzambe nanga bikisa na bainangai. Batela na bana baba tembele ngai. Bikisa na basali bokesele. Pesumana boso batela makila. Zabita na badali ko mibomba. Ete wako molimo na ngai. Batela kana bisi ko kuna na ngai. Na sende soki mabete. Soko ni bungate yawe. Ba potipa pe baselingui. Atana zali ka mabete. Na baba baso na pe komono. Yoya nzambe na bibeli. Nzambe na Israel. Na baba tuna mabota nyonso. Yoya ba pe mabate. Na baba na so zali ko kuto. Ngumano ko la bwa. Bazali ko site la mbo. Tala bazali ko ngamelo la bango. Bipa poto pe kuna bango. Bango tena na bonga biso. Deya wakoseka bango. Akotoa mabota nyonso. Yeye kuna na wembe na yo. Pote tama zali ko bila makasi. Jamu sana boboto na yi. Jamu mosa buka baina ngai. Ngoma mote bato bosa na te. Tiate bate ngala ndo na yo. Kitaba ngo na se. Kono kubana biso. Kono babela biloko na bango. Pe barwa bebe na bango. Tiate baka wana kubana bango. Na tina kufunda na bango. Pe kutego baka bango. Ebisa mama na kanda. Ebisa mama za Yesu te. Bubere tena mako na Yakobo. Kino suka na moki. Na mpoka nusu wazali kubuto. Ngo banoko na mboa. Wazali kuzinge na mboka. Bakoleka bebe na bango. Kwa mawako otonda te. Kasina na webe na mwe na yo. Na ngana nesengo. Atana toko na moto na yo. Kweto zali mwe na ngai. Kweto na mkono pasi na ngai. Yeye kuyana na webe na yo. Kweto jamba zali mwe na ngai. Sabe na bobote pa na ngai. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. The Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was with us and is to come. Yeye nzambe na ngai. Bikisana baina ngai. Batela bana baba tebele ngai. Bikisana basala bokesele. Pesumana boso batu makila. Zabita zako bobo na mwana ngai. Batela kama siko kuna na ngai. Na sende soki mabete. Soko libunga te yawe. Apotima pe baselengui. Atana zali kama mabete. Na kwa so na pe komona. Yo ya nzambe na bibeli. Nzambe na Israel. Na kwa watu mabota nyonso. Yo na bapeli mawate. Na kwa wale so zako kutwa. Ngo maloko na mbwa. Bazali ko singe na mboko. Tala bazali ko ngana na bango. Bipana pote bebo na bango. Bango tena na roga biso. Deya ukoseka bango. Ukotwa mabota nyonso. Ego yana na wembe na yo. Pote tameza libo na makasi. Jamu sana kuna maboto na hii. Jamu moja kuka baina ngai. Ngoma moja yetu watobo sanate. Tikete bate na kuna mbuya na yo. Kindisa bango na se. Ego lo kuba na biso. Kuna mabena miloko na bango. Kima bango na bango. Tikete baka na tuma na bango. Na tina rufunda na bango. Pe kutego na bango. Bebisa bango na kanda. Bebisa bango za sisute. Kubebe tetaza bango na Yakobo. Kino suka na mokili. Na kwa nusu wazali ko kutwa. Ngoma maloko bazao sisi na mboka. Kama kabla na mango. Kiba mango otonda te. Kasimana wembe la kuya na yo. Ngamba na sematama na tongo. Kola bomoto na yo. Wetu zale bombe na ngai. Pekee wako na pasi na ngai. Kuya na wembe la yo. Wetu tamba zale bombe na ngai. Samba bobote pa na ngai. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. The Lord God Almighty who was, who is, and is to come. Sing to the Lord all the way. Worship the Lord with joy. Come before Him with the happy song. Acknowledge that the Lord is God. He made us and we belong to Him. We are His people. We are His flock. Enter to the temple gate with thanksgiving. Go into its court with praise. Give thanks to Him and praise Him. The Lord is God. His love is eternal, and His faithfulness lasts forever. God is holy, holy. Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. Lord God Almighty who was with us and is to come. Holy, holy, holy. The Lord God Almighty who was, who is, and is to come. Yale kwe asalimu kotalati kembu. Yale timu ya pelama mbona kwa leta na kama. Mokileze na makasi golingana te. Kitu nana mokone tama ya kala penja. Lumana tama na kala yo sali. Yawe. Bibali bitoma mingonga na bango. Bibali bitoma mingonga na bango na makelele. Kasi yawe na lola leki na mbuya. Makelele na mai mingi. Yale kimilo na mai na monana. Yawe ona likoloza na mbuya. Matatu na yo sali solo penja. Yale malamu ente ndako na yo. Eza la bule seko na seko. Santo, santo, santo. Yahweh nzambe musunagwa nusu azalaki azalika kozala seko. Santo, santo, santo.
Yahweh mosulobelo so yazalaki azali pa kozala seko. Santo santo santo. Yahweh mosulobelo so yazalaki azali pe akozala seko. Hallelujah. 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 Nzambe tata nzambe na bolingo tata mosasi na likolo na se tata kombo na yo kumisama tata Yahweh kombo na yo esantu na ma tata na lokumbu na kombo na kombo na biso Yesu Masia biso ni mote na yo toyelelo tobwaki mabono na sene kolusu na nkolo Yesu pona kosolola na yo engebele na batoleansi na biso engebele na mikumba na biso ya kilo ete yo tata omema yango biso bato na masumu biso bapengu biso babungi nzela bato na kozanga mayele tosengi bolimbisi ya masumu na nyonso esalaki biso libota na yo oyo tososolaki te masi ya Yesu yo lobete kombo mosusu ezali te oyo ekolimbisa masumu ezali se kombo na tata Yawe na bibele ezali se kombo na tata mozasi na likolo na se ye oyo asalaki moto na lolenge na ye yango na nyonso esalaki biso na poso oyo esili kosila tata oyo esepelisaki yo te oyo epesaki nganzi na kati na yo oyo esaki etekanga mapamboli na biso oyo esaki etekangela biso nzela oyo esengaki ete biso tomona nkembo na yo te oyo esengaki ete biso tomona esengo na yo te leka mpona kolimbisa biso leka mpona kokitisa ngolu na yo leka mpona koyoka mawa epai na biso balingami na yo yoka mawa lokola ezali bomoto na yo yoka ngolu lokola ezali bomoto na yo po ete bolimbisi na oyo masumu tata ezali fungola ya makambo nyonso ezali kosenga epai na yo bolimbisi ya masumu tata yango nde ekopesa biso mbela ete topamboma liboso na yo bolimbisi na masumu tata yango ekokokisa bilaka ya moko na moko limbisa makulibota na yo lokola ezali mokana na yo kati na makila na talo oyo kola na biso Yesu asopaki na mokana Golgotha yango tosengi bolimbisi epai na yo bisengeli na biso tata eyambami na mboka na yo bampate na babelemi na mikumba ndenge na ndenge babelemi na makambo ndenge na ndenge oyo ezali kotukisa bomoi na bango oyo ezali kotukisa vie physical na bango lokola vie spirituelle masi ya Yesu yo solution na makambo nyonso yo mopesi kimia na bisengeli na bango olobili ni yaya na biso olobili ni Yesu masi olobili ni kolo na biso olobili ni mwana na bango lelo babelemi epai na yo bazali kosenga epai na yo bazali kopesa mikumba epai na yo bakwaki mabono na sele kolusu oyo yosopelaki makila oyo ya talo oyo esombaki mabe na biso oyo esombaki masumu balingami na yo oyo ezongisaki lisusu alliance kati na moto na Nzambe tata yaya olobi nini lelo oyo olobi nini lelo nkolo olobi nini eske orépondre biso eske opesi biyano na biso eske opesi resultat na bisengeli na bapate na yo batiki bandako na bango bayike bazali na nzela bazali koloba ete nakei epai na nkolo ete ayamba mikumba na ngai ete nkolo ayoka ngai ete nasolola na nkolo na ngai ete asalela ngai Yesu olobi nini Yesu olobi nini Yesu olobi nini na bamokili bazali kobeta tolo mpona banzambe na bango ya bikeko babeti tolo bamitomboli mpona misala na bango ya mabe biso toye epai na yo libota na babelemi epai na yo batiki misala na bango batiki bakoperation na bango batiki makambo na bango mpenza balobi ete nakende epai na Yesu Yesu aleka kosala Yesu aleka kokokisa Yesu apambola libota na ngai apambola bana na ngai apambola mosala na ngai apambola baposa na ngai Yesu lelo yo lobini lelo lobini ni Seigneur olobini ni yo Yesu libota na bazali kozela yo ete osala eloko moko kati na bomoi na bango babima awa bakopamba te Yesu babima awa bakopamba te babima awa na eloko moko na kati na bango batatu na monene na yo bandima ete ozali Nzambe bandima ete ozali nkolo bandima ete yo lobi ete bao baye epai na yo baye epai na mobateli malamu akopesa bomoi na ye mpenza mpona bamibwele na ye akolinga ete akufa mpona bango yo okufaki mpona biso yo opesaki bomoi na yo mpenza yo olobaki ete tata tika ngai nakende
Tika soko makila pona bango. Ete ba bikisama. Ete ba pambolama. Ete ba zo anzela ko kota lisusu na bokontina nzambe. Olobeli ni Yesu. Olobeli ni Yaya. Baseke pa na omelo. Baseke pa na motote. Yo yebi nyonso zali kotumisa bango. Basi ya butu mibale ya butu. Ba mali chance mibale. Misala ezali te. Ba business ezali kotambola te. Ba promotion na misala ezali te. Bazali ata kokanisa bana ngina na te. Bazali kobenga bango na misala. Bazali kobotola bango misala. Bazali koloba ete bango ba problème te. Pona kosala na kati na mokili oyo. Yo Yesu obete nyonso ezali pa na yo. Biso to yase pa na yo. Ndeto kozwa yango. Toluka ya solo ni boso kokontina yo. Pe nyonso kopesa ba biso na batabisi. Yesu tobelebe pa na yo. Bapate ba ye pa na yo. Yesu olobeli mabala ikufi. Mabala ezali susu te. Kobota ezali te. Bapate bazali kobota te. Balingamelo bacholi bango. Bazali na misala te. Ndenge bakopesa 10,000 na yo. Ndenge bakokontribuer na misala na yo. Ndenge bakoassister aux églises na yo. Soki bango bakosala te. Soki bango bakopamba te. Soki bakopesa bango te. Yesu sala likambo moko. Yesu lobata likambo moko. Yesu lobata likambo moko. Ete baye oyo babikisama. Likapo na kosala na bota na yo. Monisa misala na naluya. Epai na baye oba ya biyo. Na tonyo pe na komisio. Na pesi mokili maboko na yo. Esika na sektonga na yo ezali. Na pesi ya mwana maboko na yo. Likapo na kopambo na misala na maboko na yo. Pambo na baumbo na yo. Bao nyonso bazali kosala na tombo na yo. Koba na apôtre chef spirituel ya église oyo. Apôtre prophète abolia bonua omen. Na pesi na maboko na yo. Likapo na kosala na ye. Tondisa na nguya molimo musala. Tondisa na sagesse spirituelle pe charnelle. Oyo pesa ke pa na roi Salomon. Po etayi bakotamisa mokumba na yo. Oyo pesa ke pa na ye. Ye moko akokoka soki mokete. Pambo na baladi na ye nyonso. Ba apôtre lokola ba docteur. Ba prophète lokola ba prophétesse. Eza ba évangéliste nyonso. Ba pasteur ba diacre ba diaconesse. Ba disciple basi lokola mibali. Ba sakole basi lokola mibali. Ba pate na kati na yo. Ba comité mibali lokola basi. Masanga moko na moko. Ba département moko na moko. To pesi moko na moko na yo. Likapo na kopambola. Likapo na kosalela. Misala na maboko na yo. Siège na yo ya Cape Town. Coordination na yo ya Cape Town. Oye kamba me la passer na majeto. Totiki ya maboko na yo. Pambola coordination na yo. Salela mbongo na mosi ya Yesu. Elongo na maladi na nyonso. Direction pe département moko na moko. Salela ya mbongo basi ya Yesu. Fungola porte ya paroisse no ya Bethlehem. Bandinga na yo babelema. Bari bazonga sima masi ya Yesu. Bazonga la mosanto na yo. Tout à les soumis na bango. Eza ba beta mabaku. So solisa ba wetu yosali nzambe. Eza ba ina ba dimeni komo na yote. Eza ba dimeni masi ya Yesu. Solisa ba mone na yo. Totiki masi na maboko na yo. Totiki bekono nyonso na kati na mokili na maboko na yo. South Africa pe DRC komo na maboko na yo. President wa maboko bola Cyril Ramaphosa masi ya Yesu. Eza la Félix Tshisekedi masi ya Yesu. Totiki ba maboko na yo. Yo mobate malamu kolo. Likapo na mobate la bango. Tonisa bango na nguya na yo. Na protection ya molimo. Ete ba ange na bokontina kolo. Bazinga bango masi ya Yesu. Ete yo ye kabotambusa bango. Ete ba yeba kokambana na yo. Na bikolo wana noso bazali. Totiki nyonso na maboko na yo. Baladi oyo ezali kotamba na mokili oyo. Kolo ezali na nguya te liboso na yo. Yo mobate malamu kolo. Likapo na kombate na bayo ya yo. Kati na maladi oyo ya corona. Oyo mbele mpona kobebisa. Mokili oyo mpona banti oyo. Bayebi kombo na ote masi ya Yesu. Biso bayo toyebi kombo na yo. Tobate na sina mapapo na yo. Na pesi maso na maboko na yo. Na ndimiso lote oto santo to siki pa na yo. Oyambila yango na kombo na okolo na Yesu masi. Likapo na kokumisa makati na miguu na biso. Elake kokiti topesa masanto le pa na yo. Ete to santo na Yesu masi ya Yesu. Apesi ba yebi na maboko na yo. Ete to yekita ba ange na yo. Ba yeba na biso edongo. Po ete solo no kombe pesa na kombo na yo. Lelo no biti bela zela ko baseko. Amen. Kimia moboto mo se ba na kombo na Yesu. Elake kokiti to santo na masia.
Tuweza na kumepana mkono. Amen. Amen. The love of the Lord Jesus be upon you. The Lord has requested. Your heart be open to the Lord, your heart be given to the Lord for Him to be with you. The Lord stays inside your heart. If your heart is not in the service, the Lord Jesus will never be with you. Soki ozalaki na kati na nkaka moko longola yango po ete ya ye na mai na bomoi mpo na koremplace na kati na yo ete mai na bomoi ezali nde ye Yesu ya kofanda kati na yo aye mpo na kosala misala na ye asengi ete nyonso ya mabe na kati na motema na moto elongwa na mokolo. The Lord has requested that you purify your heart while you are sitting there. Clean your heart. Anything that is in your heart that is not clean, problems, troubles, take it away immediately, because Jesus stays into your heart. As He came today, whatever He prepared for you today, you must receive it and go home with it. If your heart is still harder and with the problem in it, you must know that the Lord will never be in you and fulfill your need. Kola zali kola nisaba moko na mitema na bango bazalaki na batenya ya milima na mbindo oyo bakwatana kati na mitema na bango kola zali kobimisa ezali kolanda esika yango ekutaki epai na bakolo na yango ezali kolongwa kobima na kati na minoko na bango. The Lord has shown that there is a dirty or evil spirit realm. The evil spirit worms, I can say. That worms is into your body, and that worms created many disease and trouble in your health. But today the Lord is purified and cleaning you spiritually, taking that worms out of your body. Kasi Yesu Masia yebisaki yeboye pesa ngai mai ya komela yalo baki na ye bisona binotomela na kamai te. Kasi Yesu Masia mwana Nzambe ayebisaki yeboye soki oyebaki ngai okokaki kopima ngai mai ya komela te po ete ngai nazali na mai ya bomoi oyo soki na kopesa na kati na yo mai ya bomoi oyo ozali na mukola boloka posa mai soki moteti yamba yeko ziyebisa na kati na bino bana Nzambe mitema na bino ebele mepai na yepo ete ye mai na bomoi ye wana sikopele pona kopesa bino mai ya bomoi mai ya lobiko nde liloba ye na ngona mukolo kyale. The Lord has said the Samaritan woman, when Jesus asked her a water, she refused to give Jesus water. Jesus said to him, if you knew who's asking you a water, you couldn't resist or reject to offer me water, because I am the water of life. Today, the Lord came to offer and give to everyone the water of life, that you will never be in need of anything else by receiving what God has brought to you today. Amen. Kolo Yesu Masia zali kolakisa ete ba moko batungisami
bazali kotia bango basete kola lobi ete yende mutu babetaka basete na kati na Golgota kasi ezali moto ya mokili soki mokete asili koya kopikola basete oyo etungisaki bampate na ye kozangisa bango kimia na mokolo ya lelo alobi ete ye asila kokumba kilo nyonso na kati na Golgota amema pasi amema minyongo na bino nyonso amema maladi amema nyonso oyo satana ayaki mpona kobebisa bomo ya bampate ye asila komema ngo na kati ekulusu yango asengi ete mokolo ya lelo motema na yo mondimi ezala mosali ezala polele po ete eyamba ye na mokolo ya lelo. The Lord shows in a vision they're putting nails to everyone, a nail to your body, they nail you, a nails in your body. And the Lord says, He is the only one that He was nailed in the cross. And that nail that they nailed you, it's causing trouble, problem in your life, spiritually, physically. That nails has caused a lot of damage into your life. But the Lord says, as He is the one that is being crucified and is being nailed on the cross, He cannot let those nails be in you to mess your life spiritually, physically, or to make sure that you've been destroyed. He's taking off every single nails that have been nailed in your body. He's taking them off. He's taking them off because He is already win the battle in the cross. By nailing Him, He carried all the burdens of every single one of you as you accept Him as your Savior. Kola lobiete se kona baoyo bazai komi petola pe kopongisa mikoto na bango eteza la peto pona liboso na mobali na libala ete mukolo yango bakozana kolo na bango elongo moko. Sasa ipi Yesu Masia aye pona nino na kati na bampate na ni tala asini kokitisa ba voile mosusu ya Bwana epesa meli na batu mibale kasi na ba voile yango bakolo balati ba voile na nzoto bazai mwindo bakoma lokola bikeko na kati na bango kasi bilamba ya pembe epesa meli bango balati banzoto na bango ezali mwindo bosoto ya mokili bana nsambe pozai kolela makabo ya molimo kasi bomipetoli soki moke. The Lord shows in a vision, and the Lord will command that is so joyful with those who purify themselves to be ready to receive the blessing from Him. By being purified, by being clean, while the blessing comes, it will find you ready to receive them. But the Lord showing the gowns of marriage. I'm not sure if I call it right. The marriage gown that a woman wear in a white wedding. It was a lot here in front, and they give it to sisters. And many of sisters who received that gown, they were dirty and black in their body. By wearing that gown, they make it dirty as well. The Lord says, many of you are not really being in a clean way or in a purified way, in being committed to God for what He's seeking to receive from Him. Kola lobiko ebana nzambe ba mosusu bakozwa ba makabo bakotindela bango ba message na ba phone na bango ata babengaka ote kola zola kisa ba phone mosusu ekoya ba message ya eseko na kati na amen kolo na kati ya ngoya molimo mosantu alobiko ebana nzambe yela ngoya lelo yeye pona kokotisa bilaka sukola motema mondima limbisa nyonso ya mabe oyo
ezali na kati na yo ata banyokolaki okala leka na kolimbisa bato yango po ete nkolo na yo asili kobelema mpo na kosala na kati na moko na bango. The Lord saying, you must be ready to receive His blessing. The Lord said, open your heart, give your heart to Him through the communion or the Lord's meal of the day, because the Lord said people are rejoicing for the answers that they receive on what they were waiting for. And many of you, they will receive even the calls of the good news. Your phone ring, you pick up good news. You were expecting something somewhere, you get the good news. The Lord said, open your heart on the Lord's meal of the day. That brought a solution and the answers, the salvation as well. Amen. Na limisi banguna nanga nyonso na yeba banguna yeba te limisa bango nyonso kola koyoka na matoi na ile pia kolimbisa yo boboto na Kongo na Yesu. The Lord say, through your heart, forgiven every people who have wronged you. Before you join the Lord's meal, say it through your heart, even those you knew or even those you don't know, even those you feel that you hate them for what something they did, forgiving them. The Lord's ears is open to hear such word comes out of your heart. He will forgive you and He will make sure everything goes peacefully in you. This is Jesus Christ's name. Amen. Zamena molingo okumsama tata osantolama. Tokumisi opeto santoliyo. Na nyonso oyo osaleli biso lelo na mpema na message esengo ya kimia ya kolendisa ya motivation ya exhorte biso ete totelema toyeba ete ntango eza libolo pambela mongo na yo na message ya kimia esengo opesi epai na ye mpona kodelivre yango epai na libota na yo. Tala mokumba opesi na kati na ye na kati na departement na ye kolo bavoile ya mwana lobeki te azali mpe kotumela mombeka butu na moli yoka kolela na ye ete bavoile wana elatama na bato na mpeto misala na yango ekokisama na kati na bango bayo mpe nyonso olandi ete bakozwa bamessage esengo tondimi ete ekokisamisa bongo ya mabe longola ya mokolo ya malamu esakisama mokano na yo biso baetoyoki yango totosa yango tobatela yango tokosango na misala na kombo na Yesu nde tolobi amen.